Donc bambongo nyonso to oyo. Aziza. Yoki mambo loba eza eza solo. Okay. Eh, eyindi. Banki te. Basenga bambongo. Eh, nake na seke banza, funa kima. Nake seke banza comme ça luka nzela na kota masisi. Moi eza te. Seke banza masisi. Eh. Wana ntango ozolinga okenda ngo okenda ngo na poso ya nguba to nini? Soki oza na niongo ya banque, esengeli te okima. Esengi okuta na promoteur ya crédit na yo, ayeba ndenge nini akooriente yo mpo ofuta niongo maleme maleme. Kokima eza na ntina te. Ntango ozolinga okende seke banza, obimela na masisi, okutani mpe lave ye, ekomema yo na baniongo. Oyoki? Kopesa nga quelques minutes nasola na ye. Problème nde bakokanga ngai. Bakokanga yo te, kutana na promoteur ya crédit na yo. Mais sikoyo mbongo nazwa to natika? Zwa, eza mbongo ya banque. Yaya, sunga. Mais oyo sikoyo nabwaki kuna, namoni balokoti déjà. Lokwa balokoti wana, tosolola po toyeba ndenge ya korécupérer na oyo oyo. Sponsorisé par Finca, construire l'avenir ensemble.